Shalom, shalom, bande konanga na méditation na biso na tongo na lelo pour tokota na partage tokozwa na livre ya Actes des Apôtres chapitre 14 verset 9. Nous lisons au nom de Jésus. Il écoutait parler Paul et Paul fixa le regard sur lui et voyant qu'il avait la foi pour être guéri, dit une voix forte, lève-toi droit sur tes pieds, et il s'éleva d'un bond et marcha. Tu vois, il écoutait parler. Mutu oyo Paul abandaki koteya. Mutu oyo abandaki koyoka Paul na koteya. A fixa ki regard na ye. Azalaki vraiment na misu na ye pe koyoka. Ayoka ki liloba lilobe tout akiye. Paul amonaki façon attitude ya mutu wana ndenge abandaki kotala, ndenge abandaki koyoka loba nzambe. Paul a comprenaki eloko moko. Molimo mon santo ezalaki na Paul et comprendre eloko moko ke mutu oyo azalaki na besoin ya guérison. Bande kolanga tango toyoka liloba ya nzambe, tango tolandaka ba prédication ou ba partage, tango mutu ayaka ko prêcher yo o kendaka na l'église, il faut vraiment ozalaka. Ce qui est le biko na yo, il faut vraiment ozalaka attentif, il faut vraiment ozalaka prêt ya ko recevoir et le cause na go besoin. Il faut vraiment te s'humilier devant Dieu. Il faut vraiment ozalaka te que ozalaka église portable nous sonner. Ozalaka église ou soit bazote yo, ou soit ozoka prédication, ou soit ozu moment moko pesa na nzambe, yo ozaka na ba distraction. Moto balobi azwaki guérison na ye parce que avandaki azalaki concentré abandaki koyoka nini Paul bandaki koloba parce que Bible eza koloba biso derrière sa parole il y a une puissance qui libère. Bande konanga derrière la parole de Dieu eza la puissance moko e libéraka biso. Amen. Balobi a Paul tangwa monaki sentiment ya moto wana, tangwa monaki komi pesa ya moto wana, alobaki na ye telema tambola. Peto monaki moto wana atelemaki atambolaki. Amen. Na 11 balobi, à la vue de ce que Paul avait fait, la foule éleva la voix et dit en langue lycranienne, le Dieu sous une forme humaine sont descendus vers nous. Comment na batuana ba mona ki na verset 11 bazo ba biso batuana balobi non banzambe po batuana bande ko sambela nzambe ya solote bazaki na banzambe na bango tellement connaissance na bango ezalaki ya molili, tellement connaissance na bango ezalaki ya kokangama bango na kati na ide na bango ba pensaki que banzambe na biso to sambelaka ba kiti na sous forme ya ba humain ba kiti na lolenge ya moto baye kosala ba miracle comme na bango kaka mutu wana kotelema. Donc na verset 12, il appelait Barnabas Jupiter et Paul Mercure parce que c'était lui qui portait la parole. Le prêtre de Jupiter, dont le temple était à l'entrée de la ville, amena de taureaux et de bandelettes vers le porte et voulait de même que le foule offrir un sacrifice. Tango bango ba yoki bango, tango ba moni miracle salami, bango ba kanisika ba nzambe na bango. Bande ko ngai, oko keneta mususu yoke, neti ba mususu akuma ko mélanger ba kisi na nzambe. Ya ko kende, ako keneta mususu nzambe na azo sambela. Aza nzambe na bomoy, mais ya ko kende ko luka. Tangu susu siko tangu susu lo boko na nzambe mutu elongoli ye place wana, lo boko na nzambe mutu ekangoli yo, me yaza ko kanisa kaka ba nzambe na biso ba koko na ngande basalinga boy bato moende basali boy ndenge pe lo lenge bato babandai ko kanisa bake ko zwa babiloko na mo batumbaka mbeka bake ko zwa ba sacrifice na bango bake ko zwa ndenge batumbelaka ba nzambe na bango bike ko mbeka balingi batumbela yango Paul yango moni mama na likambo za na kati na l'église na biso l'église chrétienne l'église a ba réveil maman na likambo eza na ndenge wana yo ye na église oyoki parole de Dieu o tie foi na yo na lilobo balobi ata mutu azote yango abongwa na te tango yo tie foi na likambo oyo balobi peut-être si tu crois en Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille soki yo otali lo bango lo lenge mutu atalaki lo lenge mutu ayokaki pe azalaki na foi andimaki
okozala sauvé derrière la parole de Dieu, pas derrière le pasteur. Yango tomoni batu mingi babandi koya kozwa biloko bakomi ko sires pasteur Sapato. Alléluia, homme de Dieu, tu as bien parlé. Bakomi kozwa pasteur na place ya nzambe, bakomi kozwa évangéliste na place ya nzambe, bakomi kozwa bato na mokili place ya nzambe. Pona nini? Oh pasteur asalinga boy, il faut nazwa ndo akute to pekisi ko kabila basali na nzambe te. To pekisi te me yeba ke ta mosali na nzambe atelemi na chair, aza ko sala musala o papa tindie, azali un être humain lokola yo. Liloba nde to ko honorer yango, to ko honorer la personne te, to ko honorer liloba ya nzambe. Ceux qui n'habitent to ko honorer la personne te, c'est un peu dur, mais toko respecter pe muto aza côté. Bible ça ko ba pe muto aza côté azo mériter double honneur, bien sûr, mais la parole de Dieu doit être honorée. Pour tozo mona ba pasteur mususu, ba évangéliste mususu, ba to mususu azo sa pe ba bêtise ya makasi. Mais comme so ken église wana okomona yo bikisami. Obikisami par rapport ya yete. Parce que yé assez à suivre moïna yé tam so comme na ba deuxième femme a commis ko bima na ba kobo, mais yo obikisami au travers ya parole ale yo kozwa lokola bato ba ki lobate bazui ba sacrifice ba ngi ba kene ko tumba mbeka bokomi ko pesa pasteur honneur jusqu'à ce que nazo ba vrai pasteur j'ai du respect pour eux. Ba faux pasteur ne naza côté apé ezate naza ko manquer bango respect, mais pour na pe ba bon ba yo kalilo ba batika misala na bango okomona ba sœur mususu ba komi ko kende tiko abomili bala na ye a komi ko kende tiko koma makangu ya pasteur pona nini pasteur alobaka na elika moko esamaka na bomo na ye ya bani ko mona pasteur nzambe kolamba ya mobali ne akolamba lisusu te, kokipe ba ne nanda ko kokipe lisusu te, ye pona ye pasteur akomi nzambe. Po ete liloba o ebimaki tokolanda bandeko na ngai. Na verset 14. Les apôtres Barnabas Paul ayant appris cela, déchirèrent leurs vêtements et se précipitèrent au milieu de la foule en s'écriant: Ô homme, pourquoi agissez-vous de la sorte? Nous aussi, nous sommes des hommes de la même nature que vous, et vous apportant une bonne nouvelle, nous exhortons à renoncer à ces choses vaines. Pour vous, tournez vers Dieu vivant, qu'il a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Yo ka basel na nzambe ya solo, basel na nzambe ya lokuta balingi double honneur, balingi bango double honneur o baloba na Bible o ya bango komi susu na ndenge mususu, bakomi na ba garde corps, bakomi na bato, bakomi kolinga gloire, ba belle voiture, ba garde corps, to boite so nzamba pambolo la belle voiture, pourquoi tambo na hote or et argent eza nzambe na biso, mais lo lenge toza ko mona ma basel na nzambe na ba église de réveil, toza ko loba toza ko beta sete bazali ko kwesa kondima ya bato tala ba polo basala kutu ba miracle ko leka bato toza ko mona ya génération oyo, mais bango ba boya ki gloire wana, ba boya ki gloire wana. Okomona basi na ndumba baza ko kena osala ki ndumba baza ko mema mbongo ngana sina yoka bandeko nanga na église pasteur alobi même ozwa mbongo na nzela ki ndumba yaka ko bonzela nzambe ezali wapi na Bible. Et pourtant Bible eza koloba soki ozali na problème na ndeko na ata ennemi ya pamba zwana nous offrande na yo tika na sekende ko se réconcilier avant yo ya ko tia offrande na yo bandeko nanga liloba na nzambe l'église de réveil ekeyi wapi nani akosi biso pona to tika oyo ezali parole ya vie oyo to tika batu nyos wa komi ko courir derrière l'argent, derrière miracle, derrière la prophétie kokosa makambo onga bakanganga onga basalanga boy. Et pourtant Bible eza koloba si le fils de l'homme vous a affranchi vous serez réellement libre. Ezali parce que kosambela nangana yo ma sœur tozali koyoka parole de Dieu lolenge muto ayoka ki parole de Dieu te lolenge mutu oyo infirme oyo abikisamaki parce que atalaki Paul ayokaki liloba na nzambe ye atalaki liloba wana andimaki yango Paul amonaki kondima na nzela na molibo mosantu na kati ya mutu wana. Ndeko langana yebisa yo stérilité oza nango lelo parce que yoki na liloba na nzambe te, parce que ekoti yo te ondimi te que na mboka na papa bifandelo bizali mingi bana bazali mingi, parce que ondimi na nute Yesu masi akoki kopesa au mariage
parce qu'on dit mina on te Yesu Masiya ko pesa o musala, parce qu'on dit mina on te malade na yo wana ba déclarer ngo incurable, on dit mina on te ke okoko biksama. Soki mokolo yo ko ndima yango, mokolo yo ko considérer yango lokola moto oyo yo ko bikisama. Loba amen. Tous allez ko continuer. Awa to mona ki ba apôtre Paul ba boyi honneur wana. Ba lobi tout honneur, toute gloire, toute magnificence, tout pouvoir à toi, et à toi c'est le créateur des cieux et la terre. Ba lobi boni biso batu lokola bino. Ba boya ki ba kati bilamba na ba komi ko crier, ba bangi kanda na nzambe, ba lobi tala batu oyo, ba ni ko séduire biso. Pasteur, comment yo kimakate ba makamususu monaka? Ba pasteur mususu ba koma ko signer ba pacte. Ba pesi bango mbongo don moko quelque part, ba lobi obanda ko te akaka prospérité. Yo bando te ya masumu te, po batu ba bongo mate. Kene ko vegle peuple de Dieu. Pe pasteur andimi po azwa mbongo mingi. Awa ba pote Paul ba kimi kana na nzambe. Ba pote Paul ba mona ki Yesu Masiya a recommanda ki ye moko. Recommandation va faire mon travail. Ba bangi kana na nzambe. Bo banga kanda na nzambe bala nzambe. Ça c'est la parole de Dieu, la parole de la vie. Bo banga kanda na nzambe. Ba lobi awa ba sal na nzambe ba yoki kaka ya koyoka ke bani ba pesa bango honneur. Mais biso ba pasteur na biso, ba chantre na biso, ba évangéliste na biso, ba protocole na biso, boni baza kolinga honneur ya mokili. O ezali passagère. Boni baza beta lokumu, o ngana sekusaki mutu moko kuna. To mona même Yesu Masiya sekusi mutu albi kolobate. To mona Yesu Masiya guérir mutu abi ke noko chande ba bonza ba sakoli. Honneur ezali susu ya nzambe te. Bana nzambe bakomi kolinga kozwa place ya nzambe. Liloba ya nzambe komi nde bango moko. Guérison miracle komi bango moko. Eza mawa mingi. Eza na ba pasteur musu baza kokeno luka ba mbongo na ba kisi. Baza kokeno luka ba guérison miracle na ba kisi. Pona kaka nini asala guérison miracle. Asala quelque chose. Oh bana nzambe. Bozali wapi? Likambo ya honneur. Tozo mona mingi batu azo salir ba kombo na nzambe, batu azo mi benga ba homme de Dieu, batu azo benga bazo mi benga ba mama prophétesse, ba mama mokambi. Yango toza ko mona ba église ebeleza ko swana. Tokotala mama Olangi na mama Shabani basuka kina ko swana soi-disant bana na nzambe. Tokomona pasteur Songolo na pasteur Songolo ko swana. Tokomona mutu bwako leka ko swana. Tokomona chantre oya leki alobi sur pasteur oya lebi sur chantre wana. Tokomona makambo lolenge na lolenge ezali ko sambela eza ko sale makati na biso bana nzambe na église de réveil po na Bible eza koloba bokoyeba bango na misana na bango. Bokoyeba nzete ya mabe na bambuma nango. Bokoyeba bango babi on se manque pas de Dieu. Ce que l'homme a semé, il moissonnera. Balobi loko moke ko bomba na liboso na nzambe te. Nyonso misala na bango bobanga bango te. Po ekobima na polele na poasa. Toza ko mona misala na bango. Beglise nyonso ya mabe. Toza ko mona misala na yango meba na nzambe baza ba aveugle. Baza ba aveugle. Ba aveugle bango. Bazoye ba lisusu te que c'est la parole de Dieu qui guérit. Ce n'est pas le pasteur qui guérit. Lui-même, le pasteur a besoin de la parole de Dieu. Mais n'a pas mboli, ba pasteur de Dieu. O batikali humble. O bazako yoka li bananzam. O bazako se comporter le kola Paul na Barnabas. O ba kimaki honneur. Nzamba lobi. Moto nanzambe azo mérité double honneur, bien sûr. Azo mérité double honneur selon ba caractère naïe, selon ma kamune. Est-ce que balobi ba pote Paul, ba boya ki double honneur wana eza batu mutu ba kopesa yote. Ezali nzambe, oko mérité double honneur. Ezati ya ko croiser likolo, ya ko salabo, ya ko salabo. Tozo mona lolenge ya ba pasteur mususu, akotambola na 5 filles, baza ko landa pasteur. Asozwa basi ndenge ya lingi wana nde double honneur. Non, double honneur bango pe bazaki baza basali na nzambe. Bango pe ba Yesu Masiya tango atikaki loba na wana Paul nano abandaki ministère te, ye paza ko mériter double honneur
Pourquoi aboyaki honneur? Honneur nyonso eza ya kozwa te. Honneur satanique. Honneur ya makambo ya mabe. Honneur o eza komema ne kobo. Honneur o eza kolobake richesse ya mokili o eza ko empêcher mutu amona pour à mon royaume des cieux. Yango Paul alobaki papa pesanga ya kolia na komela cela mais sifi na place akolala. Bazuli lo bananzambe batie sima ba commencer à no ba voyage d'affaires ba commerce na bango bazo kosa ba prophétie à lokuta mais kanda na nzambe koya. Kanda na nzambe koya, kanda na nzambe koya, le fils de l'homme jugera ce monde. Ba oyo nyonso baza kosala ba kofuta, ba oyo nyonso baza kosala musana ndenge na mabe, ba kozala juger, ba kozala payer. Oh mundeko langa, esika yo zali, yo moto saka makambo lolenge oyo, ozo kanisa nini, mokolo na suka, okoloba nini, oko se justifier nini, po ba kokunda yo na cercueil kozala yo moko, biloko nyonso sombaki, ba voiture, ba nini, ba immeuble tongaki, nyonso ekotikala, ba hôpitaux, ba supermarché otongaki, nyonso ekotikala. Yebake na chemin na yo ape ya kokende ti kokutana na papa na chemin na yo ya liwa okozala yo moko soki ozali na motema koyoka yoka liloba ope o se repentir na kombo na Yesu. Awa toza kokende na 15 en s'écria oh l'homme pourquoi agissez-vous de la sorte, nous aussi nous sommes des hommes de la même nature que vous et vous apportant une bonne nouvelle. Nous vous exhortons à renoncer à ces choses vaines pour vous tourner vers le Dieu vivant qui a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. C'est Dieu dont les âges passés a laissé toutes les nations suivre leur propre voie. Pourquoi? Quoiqu'il n'ait cessé de rendre témoignage de ce qu'il est, en faisant du bien, en vous dispersant du ciel le pluie et le saison fertile, en vous donnant la nourriture avec abondance et en remplissant vos cœurs de joie. Balobi botika nyonso wana kaka nzambe wana na tango na kala atika kina no mutu asala shwana ye me tango atindaki Yesu Masia tango Yesu abengaki mu na jardin d'Eden atalaki moto pendant longtemps mais atindi Yesu Masia atindi parole na ye liloba na ye ye atindi sagesse alobi quand Dieu t'a aimé le monde il a envoyé son fils unique afin que quiconque croise en lui ne périsse point liloba ye liloba ya vie ezali boy meditaka liloba na nzambe tia yango na misala yoka liloba na nzambe neti infirme oyo abikisamaki moboso no oyo abikisamaki atalaki kaka elongi na ye ayokaki parole de Dieu abikisamaki na loboko ya Pierre te ya Paul te abikisamaki na parole de Dieu ndima kaka Yesu alingi yo ndima kaka Jésus a kokosa quelque chose dans ta vie yo moko komona ta vie va changer yo moko komona makamno nyonso ya vie eko changer nzambe apambola biso vraiment biso bana na nzambe biso ba église de réveil biso ba chrétien tozo lata kombo na Yesu Masia mais tozo yeba te eloko nini papa ni koloba na biso to lata kombo na Yesu Masia mais to yeba ke yende azali nzambe to yeba ke yende azali capable ya kosala au-delà ya ba force na biso to mi pesa te na ba prophétie Tomi pesa tina makambo zanga tina. Tomi pesa tina makambo. O mutu boya lobaki boy. O na kepa papa mufumu. Na kepa ya boli loba na nzambe. To yoka mwata. To sois sérieux na musa na nzambe. To tia sérieux na musa na nzambe. Ba pasteur bo tia sérieux na musa na nzambe. Bo landa nzambe ya solo. Pona. Jugement eza. Eza pe kozela biso. Jugement eza libande kulangai. Nzambe apambola biso. Biso mtoyoki oto zana na pema. To se repentir. Nzambe akosalela biso ya minene pe liloba na ye ekobikisa biso